président de la République, la personne en mode Papa Félix. Et si vous allez, vous allez ma bonne l'église, bah dis moi longa, moi quand malango. Non mais longa ndenge ni nzamba lobi faut que pesa ba 1/10. Mais que avion ni pe na banza. Na rapport ni mataka na banza. Tu es dans 4 Afrique. Et ça, le pays où ça met la macasse, quoi, RDC. RDC, tout ça, pour ça, mais là, tant qu'on midi peu, quoi. Ce sont les autres. Est-ce que tu vas la biso babita la taille ou un crédit la zone de manza mais d'état là. Oh, tu vas sur la moitié. Pas la moitié de la poteau, pas la moitié de la basso, ma caméra qui danser. Tu vas sur la moitié. Séminaire, on est séminaire. Je n'ai pas de je n'ai prié. Ton bon de la combo est yes, macasse, boutou moi. Kasi Yesu a payé sa solution. Comme Yesu a payé sa solution. Et c'est que bah il doit ça bah sosula. Tous on a 4 fumu kimbango. Et c'est que mboka Congo. Yesu a bon Nzambe ya malonga. Bomba te bon Nzambe ya Yesu et ko payé sa moyenne solution mon côté. Mais ceux qui te reconnaissent que fumu kimbango te, to te kimbango na place na yete. Tant on tombe la Jésus tout le monde. Tu vas que qui met la place pota. Le contrôle passe. On va donc ba ça matin on me dit pourquoi poto sobe la papa et papa. Mais yango to za kimia tika site. Quand on dit que Yesu, babi so ndimeli mobiki c'est que vous avez il faut za kimia. Juste que on dit Yesu kimia za pour l'année. Ce qu'on fait on dit ben l'année. Quand on dit blanc mfulo mfumu kimbango. Avant mboka oyo za kimia. Tozo senga na bokonzi ya mboka ba konzi. Tozonga na makolo ya fumu kimbango. Tozonga na ngate ya fumu kimbango. To comme la mo konzi, ko tsaki. To pese solution ya guerre. To pese solution oyo comment il faut changer. To pese qui va solution mo konzi wapi? Félix, papa c'est Félix. To comme là qui est après ça biso to ke bunda asi signé bino ko kene ko bunda nani na bandika nyoso oyo ko mona même nzoe na ko tina manzoe nzoe bimi besuyo awo eza bitumba ya mundu kité est-ce que pour moi te kana bo distraire Congo oui faut pas dire c'est pour meli makila mutu bo lenzo ta mutu faut ça on mo distraire kala mutu ameso makila mutu ça les savoir ba meli makila mutu bo lenzo ta mutu bo le kindoko le batia ba vrai kimbangiste bazali banda tango ba vrai kimbangiste bakuya bakolanda bino na mabanga ansira kibango o ba église de réveil wala kende wala comment ba dépa fufu wala ba manzanza ba comment pango na bango et comment o wapi catholique to ouais catholique comment dépa fufu dépa makala dépa mafuta donc to ba kena ba o nyoso na mito ba na kati église kimbangiste ba ba fo kimbangiste parce que ba na kombo ya Yesu. Je fais appel à votre sagesse. La sagesse bantou. La situation est plus grave que vous ne l'imaginez. Unissons-nous, car vous êtes capables de sauver ce pays. Oublions tout ce qui nous a divisés jusqu'ici. Mboka na biso Congo, mesdames et messieurs, eboya nango ba religion te, ba benga biso pays laïque, elingelo ba été mboka oyo a autorisé ba différentes religions, tozana catholique, tozana église chrétienne, tozana kimbangiste, tozana ba ngunza, tozana bango penza ebele, tozana ba pampankusu, tozali na ba en tout cas tozana ba religion tellement ebele, mais est-ce que la religion belé au tozana bango est-ce que bazana apport pour le développement en Mboka Congo? Est-ce que batunyo so o ba kolobana biso que bango de baza na centre pour la solution ya Congo? Est-ce que réellement les lots en dehors ya makambo to mone ko sala na politique bayi église bayi mangomba baza pe na makambo pe ba okipe ko proposer baza pe na makambo ba okipe ko sala po ete mboka na biso Congo ikende liboso na yango to ponaki ko solo na ba na Congo mibale na bango na kolinga te ko présenter bango parce que baza mieux placé à ko se présenter na bango penza ngeto ko beta masolo ya mboka lolenge ni mboka ezali ko tambola o ezali nanga o ezali constitution ya mboka o ezali ko loba ete pays na biso ezali pays moko laïque ezali pays laïque
tokoki ko se retrouver na ba religion ebele na kati na mboka naza na bango to beta penza mingi mai matali makambu ya mboka entre politique na église na bangomba na ba groupe de prière na ba nini tout nini ezali ko faire avancer Congo ni nezali ko bloquer Congo ni nezali ko tambola malamu ni nezali ko tambola malamu te. Merci beaucoup na bande ko bona la biso na kati ya tout info na pesibino ba mbote belé bo continuer toujours na ko s'abonner na kati ya TV na bino tout info ndeko mbote papa boni santé kitoko baye ba kolanda batu ba kolanda biso mokili mobimba kombo na onani kombo na nga papa mbala ozanani ngana za ngunza na kinto likia ngunza tumwa kapinga mwana ntuka ki katumba kampika tunga kapinga na ndenge ya bande kuna biso baluba mwana ntuka voilà ozayo moko te na moni o passer micro na ndeko ozayo moko te ndeko mbote ko sima na loboko bongo mbote ndeko boni Kimia monsieur journaliste. Comment nani? Comment dans un tout mois Kimbangu. Tout mois Kimbangu. Ngeta. Yo pe za pe ka ngunza kaka. Bon, biso zali bangunza o totelemina etenia mwenda kabalongo. Mwenda kabalongo. Ngeta. Voilà. Ce qui n'a pas comprendre bien, la tikalika yepana, so na comprendre bien. Yo na ye boza mutu mokote. Ngeta. Yoza otikali na nini? Na mwenda kabalongo. Mwenda kabalongo yazana nini? Kinto adi kabangunza. Voilà. Sikoyo, déjà na moni il y a différence ezali na ba couleur à bilamba. Déjà yoza na couleur mususu elamba za couleur mususu elamba. Elingi koloba ke non, vous allez ko sambela esika moko te. Bon, toza ko sambela mutu moko ka toza ba eteni mi balé différent. Esika moko te ndolo bio. Est-ce que couleur ya babilamba déjà ne bolati ba couleur différent ya babilamba. Eza déjà ko signifier quelque chose? Oui. Oyo laté signifie ni? Vers Oeza Otobaka toujours recherche bozui mboka felika esenge to appliquer yango esenge na biso to lata vers lolenge pe bangunza na biso aleka ki balata ki eteni ya vers ndaki saloko la mama ki mpavita to mona ki alata ki bima vert jaune pour la ça toujours recherche bokasi ya mboka pe bokelia mboka afrika ya bayindo. Merci beaucoup. Donc c'est là ndeko nanga micro ndeko ka même question. Pembe sikoyo lati pembe elakisi nini? Pembe même binonso yo pe bisina ya pembe za signe ya pe so lingi peza na kati ya Congo yo moni fungima ataki mvela ya pembe vert eza richesse nende kwa lobikaka tu na signe ya pe tu na posa peza na Congo kimeza na Congo mona Congo asepela na kombo ya mfumu kimbango. Donc bino moko déjà bangunza boyebi ke no kimeza na Congo te nini esala ke kimeza na Congo te loko esa kimeza na Congo te pour nini to bosana oyo mfungi o nzambe mokela tindela biso ye to benga yendoki to benga nganga to benga magistrat yango kimeza lite mona oya boyi papa na ye aza pe na kimia te non Yesu batu tu ba bandimela Yesu mais yango to za na kimia te kasiti poto ndimela ki Yesu ba biso ko ndimeli mobiki c'est que oza yo foza na kimia c'est ce que to ndimela Yesu kimeza te pour nini sko faki to ndimela nani poto ndimela mfulusi mfumu kimbangu ina tinima pour la poso moyindo yenda ko chakimia na Congo. Voilà, merci. Donc c'est le micro et pas ndeko kotoyo. Ndeko bino pe bazali ko reconnaître pas que kimia za na Congo te. Kimia na mboka Congo ezate na Afrika. Cause nango eza nini? Cause nango poto koti na bonzambe abapaya. Yango même so passe na mboka Congo. Passe na mboka Congo ilongwa ki na Congo depuis 1921. Passe sengaki ilongwa na mboka Congo. Kasi na tango toza kona toujours matambe ya bonzambe ya bapaya yango za continuer pasi buwumbu bonyoko la mina mabele ya feleka. Est-ce que boyebi ke makambo to sur la kao ezali télévision mokimo bezali kotala bino tango boko loba ete parce que to ndimaki bonzambe ya libanda parce que to ndimaki bonzambe mususu parce que mutu o batinaki biso to ndimi ete to bengi boyebo yango ezali koluka pasi siko nini o esengeli ko sala pour que non nzambe na bino wana acha kimia na Congo. Bon nzambe na biso te nzamba za ya mutu nyonso mais sengeli mwana na mwana azonga na kate ya tata na ye. Pour moi, on a tata na ye mwana azaka bilakile azaka modi. Esengeli la biso na mboka felika avant mboka oyo za kimia. Tozo senga na bokonzi ya mboka bakonzi. Tozonga na makolo ya fumu kimbangu. Tozonga na nkate ya fumu kimbangu.
parce que na kati ya buku ya Biblia babi na biso eza na libanga moko te ekovanda likolo na libanga sanki ekoya. Cela veut dire quoi? Eza na pouvoir moko te ekomata moninga na yango pour pouvoir. Siko pona biso tozonga na bonzambe sambela ki tombola mwa micro likolo pona biso esenga tozonga na bonzambe sambela ki bakoko na biso nzambe mpungu tulendo o bakoko na biso basengaki soki tozongi na bonzambe wana na nzela mvuzi kimbangu nde na mboka Congo tokomona kimia ekosala nini ekokota mais soki to reconnaître fumu kimbangu te to tie kimbangu na place na yete tango tobela Jésus butu moy to baké kimia na place kota le contrôle passe et bando kubakisa matongo midi pourquoi pas tozobela papa et bapaya. Merci beaucoup. Avant de là, nazana ka epai na yo. Yo to sana na yo. Yepe nazo ya epai na ye. Si kota ngozali koloba ete il faut pouvoir mon côté ko yiko mata likola pouvoir mususu. Mais dernièrement tout est comme on a pour la église kimbangiste le va comment ko fêter je sais pas moi na mois d'avril les journées moi na ba le 6 avril. Le 6 avril. Et ça parce que le président de la République a Kendaki na Nkamba a commis na Nkamba. Alors Nyosona, il a reconnu Kimbangu parce qu'il est jusque là-bas a officialisé le 6 avril officiellement dans Katamboka Congo. Alors bolinga ba reconnaître bino ndengeni pour passer ici là na Congo. Matin de mingi molobeli ya bana mboka mais c'est journaliste. Mokonza mboka tango akendaki na mboka Nkamba. Akokuta na papa Kyangani. Esengeli papa Kyangani alobela ye bosolo ya mboka oyo. Ata to monya kei apesi biso journal le 6 avril comme férié. Pour na bana mboka férié yango te ko pesa kima na kati ya bana mboka férié yango te sali ke bana mboka nyoso baso la fumu kimango. Le problème c'est quoi? Tolongola kombo ya Yesu otomemaki na mboka Congo. Donc la kombo ya Yesu poto monaki fumu kimbangu tango atelemaki na 1921 atelemi ateyaki alamusaki bakufi atemisaki bakoka baveugle bamonaki na nguya ya mvangi ya pungutulendo siko mokonza mboka akendaki epai ya papa Kyangani na Nkamba toujours to akendaki kuna na centre ya christianisme akei kuna akei kombo ya Yesu na kati akei komona mokanda ya Biblia. Est-ce que na temple ya fumu kimbangu est-ce que na mabele ya mbanza kamba fumu kimbangu asimba kibuku ya Biblia? Non ateki na buku ya Biblia te ateki ma eutaki pe tata mokila pesa ki siko mokonza mboka basonga papa Kyangani soso ne pesa makata mboka iloko moko te esengeli mokonza mboka aluka baye oyo bazana makambo oyo kotombola mboka ko Congo mokonza mboka il faut luka bango wana pour attaquer na kimbangiste akeka pa chrétien akeka pa chrétien siko voilà ceux qui akeka kimbangiste akeka pa chrétien mais bon ça pese yanga siko ndeko nanga micro bino bangunza na moni olati photo ya papa Simon Kimbangu église kimbangiste o ezali partout na Congo ezali église kimbangiste ya papa Simon Kimbangu Nkamba Nouvelle-Jérusalem ezali ya papa Simon Kimbangu. Mais comment ça fait-il que non le président de la République akei kuna akutani na baye oyo bazala kuna ou bazali ko kamba kuna mais bino bazali toujours ko ignorer que non akenda kutana kana christianisme oui baza ko ndimela Yesu bien sûr mais bazali kaka mutumo parce que oya kotanga kombo ya mutumo ko non oui tozaka ka biso tobela ka mfumu Kimbangu. OK mais et ça les lignes ça différent le toit douce au biso lobby et ça les est différent bango bazui mfumu Kimbangu ba tiena se bazui Yesu ba matisi likolo omoni mais mfumu Kimbangu a Bible biso bo continuer kotanga Bible wana po boyeba likuta bango esike ezali omoni so azui ye kaka Yesu wana kana Bible wana Yesu mama na mwana kangamaki mama na ye na mona pa Yesu bikisa mwana nga kangami Yesu ya biseni biloka ya bato za ya bambwate bonzambe o eza ya binote eza bana Israël eningi lo babongo mama na leli mona ko kufa ngai ata o ba konzi baleka mikuwe ko ya kambo baleka mona ali azwa ngabika bi mama kondi mona bikisi mwana wana poni bonzambe zaki ya mboka mama te ma ya uteki mboka musu ayi po Yesu bikisi lai na Yesu boy ko bikisa mwana wana abi bonzambe za ya binote mais mama na leli tia abi kondi mona onde bikisi mwana bonzambe chaque école za na capitale nango za pe na directeur nango nzambe ya sai mokila kaboli ka terrasse a chaque pe ba dirigeant nango biso to ya dirigeant so bonzambe atindaki mfumu Kimbangu baba soki mfumu Kimbangu andimaki Yesu abikisa na komba Yesu so bakangaki epona nini bakatoliki bakangaki epona nini abotama na Israël batanga la Bible oyo te
oyo biso eza awa te oyo eza bacombien nde basali yango bible oyo so otali kuna mwa komba koko moko ya moyindo aza te kaka bango bamindele kaka bango bamindele eza mpona biso te biso toza yango keluka nana koma keluka eza oyo bato bazalaki na mfumuki mbango nde bakomaki na oyo maloba mfumuki mbango yemo eza na kati kuna toza oyo ya biso moko. Mais est-ce que lelo bokoki kopesa raison na bato balobaka non l'excès ya babinzambi oyo ezali kobotama na Congo yango nde eza koboma mboka soki tobito cité binzambi wana bangunza pe vous faites partie na kata binzambi wana yango ezoboma mboka bangunza bazalaka déjà avant christianisme ya avant bakatoliki baya bamissionnaire baya bangunza bazalaka déjà po bakoma so bakosambela déjà bangunza Mbuzi na bonzambe oyo ezaka kala oyo baminde babomaka ba minduki na bambeli banini bakotaka ba mai bakotaka ba zamba lito bamengumengu bakotaka ba mai ba denkosi bakotaka zamba bazaka déjà bangunza ngunza ezalaka bamunde abungisi image ya poto bunga ndaye ko tshaba missioni ba katoliki banini eko botama bangunza bazalaka déjà binzamizamba oyo yende babenga binzamizambi eloko yeye yango babenga ne binzamizambi biso tozalaka déjà pa awa binzamizambi c'est-à-dire que no ba mangomba ya mike oyo botami bango babenga binzamizambi so bangunza tozalaka déjà ngunza ti ya ngunza ezalaka déjà bango nde bakatoliki baye binzamizambi yeko ya na mabele na biso. Voilà beselanga ndeko micro mon frère Bible solo banabiso que non nzamba za nzambe ya salité te nzamba za nzambe ya propre. Alors qu'est-ce que fait que no bino botambola makolongulu? Vous faites même ata bana na bino ya mikie boza kotambusa bango makolongulu bino pe boza mikolo botambola makolongulu. Est-ce que pona kozala ko reconnaître kimbangu ya solo il faut kotambola makolongulu? Matondo mingi na motuni biso motuna moko eza très important makasi. Totambola ka makolongulu na tina nini? Pamba te mo kondi na biso atambola ki makolongulu tout d'abord pour nous kotonga contact na bisimba mabele kotonga contact na bisimba mai bisimba moto bisimba mo pepe pe pona ko bebisa manyo soka jampemba abongisi na kata mabele ya Felika yango biso pe bakitani na ye atake to na kati ya nzela yango esenge to tambola makolongulu to tonga contact na bakulu na biso totonga contact na kulu totonga contact na kulu bisimbi ya mupepe bisimbi ya mai bisimbi ya moto na bisimbi nyonso ya mabanga ya ngomba ya seto sa contact na bango poto bebisa nyonso oyo kaja pemba aza kubongisa na tina mboka Felika to pe na kati ya mboka RDC yango moni ngunza atambola ka makolongulu ngunza atambola makolongulu pamba te ngunza atambola makolongulu na aventure te ngunza atambola makolongulu na sentiment te tango moni ngunza atambola makolongulu seka za kobundela etinda moko songolo paka ba pesi kati na esenga sa nini akokisa yango nini oyo ngunza ici déjà asali comme proposition pour que nomboka oyo ekinde liboso. Bon ngunza asali proposition makasi ndakisa mvuluzi kimbango aza ngunza ya mbona kati mabere ya Felika nyonso ya bayindo fumu kimbango tango ayaki atikaki déjà traçage ndenge mboka Kongo esengeli tambusama fumu kimbango alobaki nini ndombe sika kituka mundele sika kituka ndombe moyindo akokoma mundele akokoma moyindo na couleur kasi na bwanya pe na mayo o moyindo akusala ndeko la kasa moyindo akokoma mundele peye wana kaka fumu kimbango alobi nini ngai kimbango na kei kasi na kozonga susu na mboka Kongo makambo na lobaka ngona nani ayebisa nani ke ya kozonga na sima parce que Yesu maloba alobaka to mona ngo ya Bible mais aussi mo kimbango aloba to ko retrouver yango wapi pa nani o fumu kimbango alobaki makomi ezali nana koma yango yemo ko fumu kimbango akomaki yango makomi ezali akomaki prière le 10 septembre 1921 ezali akomi prière akomi pe prophétie ezali abina kei kasi na kozonga susu na mboka Kongo na kombo ya Kwatulendo na koya na trois pouvoirs na koya na pouvoir ya bonzambe na koya na pouvoir ya politique puis na pouvoir ya scientifique bokeli esengeli mboka Kongo ezwa bonzambe ya malonga pamba te bonzambe ya Yesu ekopesa moyindo solution moko te ndakisa exemple na monde entier ils ont un continent moko te sambela makasi lokola Afrique tu na kati Afrique ils ont un pays moko te sambela makasi lokola RDC RDC toza ko sambela tongo midi pokwa soso ne zozo le rolo côté séminaire je n'ai prié tombo de la combo ya Yesu makasi butu moyi kasi Yesu appelle sa solution te comme Yesu appelle sa solution te et senge ba yindo ba sa nini ba soso la tozonga na kati ya fumu kimbangu tokota na musala
toza na teko sambela toza tango ya mosala pour fumu kimbanga baki nini bon na ko na trois pouvoirs pouvoir à bonzambe na pouvoir politique pe na pouvoir ngo esi ya pouvoir yango biso to yeko bongisa nzela nano yete eza na nzela yango moni ngunza atelemi mpona kusukula nzela ndenge tomonaki na ete na bapaya ava yezu aya ezalaki na Jean-Baptiste ayaki koteya arrivation ya yezu epai na bango ndenge moko mpe epai na biso ya mbofumu mbango aya ezalaki na moto moko ayaki kosukula nzela ya arrivation ya fumu kimbango nembianda ngonga ndenge moko mpe na epoke oyo avant fumu kwatulendo aya esengeli nanu batinda mina tata kimbango baya kosukula nzela po kwatulendo aya koyangela mboka Kongo na kimia nyonso. Merci beaucoup pesa micro pa ndeko na ngai balobi bozali ko bongisa nzela pona ko zela sous retour ya trois pouvoirs oyo Simon Kimbangu alaka keno ya koya bozali ko bongisa nzela yango lolenge nini pe batu oyo bakoya avant ya bakoya na lolenge nini na bonzoto boye to bakoya na molimo na bonzoto boye bayaki bazali bazotela bino bozoyoka te banani tozi tuma kusu mona ntemi nkaka tozi papa kapinga batuma ze belé awa déjà papa toli baza déjà batela basangoma bayino bondimati botika binzambi nzambi boye ne yolo bika binzambi nzambi wana mais bozoye batie ntango yango ezokoma pene yango so bangunze to telemi ba jeune oyo zatango ba jeune yema baki na lota kata ba jeune ba jeune yango ba telemi yo jeune bogar boye temla kama kolongulu yo jeune bogar bo mitiki boye ezatango yango koki oyo tango mfumu kimbango kala mingi te c'est sur mingi te est-ce que bon moins te kana bo distraire Congo oui faut pas distraire pour melima kila mutu bolenzo ta mutu faut ça bo mo distraire kala mutu ameso makila mutu ça les savoir ba melima kila mutu ololenzo ta mutu oleki ndoko ye bate yango bo ba passer sur le ba commencer ba porno ba vidéo ba petit ba porno ba passer comme $100 pour que poto $100 que ozwa libala ya prière pour ni basa buzo ba pour nini ça les savoir soki kindoka yebi na yete bon croya rabino bangunza bo croya rapena kindoki zala rapé hein bo croya rapé mais ndoke za esprit ndoke za mutu te ndoke za esprit za kati ya mutu yo zumbele o tie mutu yango kindoki yango na ndoki te la poza ya masekete erozi muninga chile poza kindoki yango na erozi mosa muninga kindoki yango na kasi kindoki za nini mais est-ce que bino bo croya que non après vie oyo eza la vie mususu oyo to ko vivre que non so sala ki makamu malamu na mokilo kelola so sala ki makamu be na mokili okendeli felo wana bakosa biso lu felo zate lo le zate kodinge ezali okala mokili ga ezali tamula malamu nzama azu molimo na yo azongisa mosusu na mokili mosusu obota misusu so tamula mabe batino onyoka nzete nini mutazonga ka 3 fois na mokili azonga ndeni na ndeni premier pour muyo baza miso batindi yo tata mokili za miso batindaki osala kati ya mokili oyo okay so ko sali miso oyo aye kokisi ayazui yo po ko ko pesa bitumba kokuta na nzela ya to keka babo ko tamokela keli okoyo longi mama omoni so simfumu kimbango asisaki mission na yete façon nga ko continuer mission na ye ba nzoto ka on ekufaki molimo tetamokela so yango so fati na komba kwa tulendo ezongi susu mais comment ça fait-il que non les lobo lo ba que non boko il faut que non côté la nzambe na bino pona ko mboka ekende liboso pendant que bino mode abo yo kanate église kimbangiste to yebi que non ekabona o ya kenda bo vous citez les noms ya kaka ya mutu moko Simon Kimbango mais si d'abo kabona bwana bo moko te bo bongisa mboka ngone bango za église réveil les chrétiens c'est bon que ndeni ba kumakana bango za ba gunza te babungisa nyonso bayebi ba mingi bayebi ya mfumu Kimbango mais babuaka bakoba otaka nyonso ya bible kuna batera mafumu Kimbango moni que solution zane na bible te kuna bazoka mbongo na bango na katoliki po c'est roi faut ça l'église te c'est munde ro dirige mboko avant indépendance ça l'église faut que pas ba catholique ba peso mukanda faut ça l'église faut ndima Yesu so ndima Yesu bango ba linye Kimbango te so yo ça l'église ndeni faut ta comme Yesu ndima ba peso permission te comme Yesu ba peso ça l'église omoni siko Yesu ba entre bino na bango différence c'est entre bino na ba kimbangiste différence c'est ça wapi différence c'est nini bango ba hôtel comme Yesu ba hôtel kaka bible biso so hôtel comme mfumu Kimbango hôtel keluka différence c'est yango ba bino on dit to so mbongo te to sunga to fele to so mbongo to chama to chaka dimité to senga pe ndako te tonto ok senga ba mbongo botonga pe église te to église etika la moko biso to wana so mona wana be oyo bengi binzamzami wana tu to sanga to ko ba moko église taka moko so to biso tonga na otika na et comme au wapi catholique to wala kende wala comme ba dépa fufu ouais catholique comme dépa fufu dépa makala dépa mafuta ba église de réveil ouais ba manzanza ba comme pango zo mapango na bango
Merci ça non micro est-ce que vous que non na makambo ça par rapport vous c'est incrédulité lobby après lobby nzamba ko frapper bino par rapport parce que vous allez croire na moi na oyo ya tindela biso te Yesu Christo moi na nzambe vous allez croire na Yesu te vous que non vous c'est incrédule oh lobby après lobby nzamba ko frapper bino bon so tobi moi na oyo nzamba tindela biso tozo croire na eto ndimela yete est-ce que nzamba robota et c'est impossible nzamba robota te yemoko nzambe na lobi kolinga moi c'est muteza lisumu so neni nzamba nga kiti azwi mwasi ya Joseph abotina ye atinde biso mwana ngo sima mikolo mwana ngo pe akufi eza impossible yo biso to fandi awa yo poza mokila mwa tata mokeli ozabe mwana tata mokeli ngape na zalim mokila mwa tata mokeli mwana tata mokeli siko boni kaka mwana ngo nzamba kita boti mwana moko ebo ngando za bana nani ngando za dikela mwana ya nani ye azali nzambe te kasali motinda mi ya tata mokeli e pa le poso pembe pe na kati le poso pembe kuna bango moko bandimaka yete na kati Israël bandimaka yete poso ke na kati Israël baza na région bengaka judaïsme na région christianisme ba ye pona ko détruire morale ya moto moyindo po moyindo abunga kaka nzela yango wana toloba na yimboka na bana mboka nyonso na bayindo nyonso bazonga na nkate ya Fumukimbangu po Fumukimbangu ye wana pont po Fumukimbangu ye wana molobe na biso epa ya tata mokeli Jésus Christ aza molobe na biso te Jésus Christ aza motinda mi le poso pembe esengi biso bayindo tozo ba Fumukimbangu aza nani pe bita Fumukimbangu yake eza nini et c'est vrai que bino ndebo déforma kombo ya Simon Kimbangu parce que de lui-même temps ayaki asala ki église te ingeta ayaki pour na te que non ba kuma ko croire na ye parce que azala ki da ko croire na mutu oyo a kelaye mais bino ndebo ye bo déformer wana bo commissaire nzambe bo commissaire makambo so bo commissaire c'est bino nde le lo ba chrétien ba ko déplorer que non bo déformer message ya Simon Kimbangu excuse papa to commissaire nzambe te nzamba ni commissaire te nzamba azala ka déjà nzamba azali nzamba akotika na nzambe tata Kimbangu ko toza kolobela aza nzambe te kasi aza motinda mi ya tata mokili kwa ya bayindo ndakisa na pesa papa kokela teli 4 races toza le poso moyindo toza le poso jaune toza le poso rouge toza le poso pepe na baloposo wana 4 toza mpe na baambassadeur 4 toza baambassadeur 4 le roi toza ambassadeur 4 toza pe na ba prophète nini chaque race eza na prophète na yango Fumukimbangu batindaki aya kolongola moto moyindo na likunga oyo azalaki na yango na poste oyo azalaki na yango nakisa tomonaki Fumukimbangu asebisaki bakufu ezalaki na ntina na yango tomonaki Fumukimbangu amonisaki ba aveugle ezalaki na ntina na yango tomoni Fumukimbangu alobisaki bababa nyonso oyo Fumukimbangu miracle asalaki ezalaki na signification na yango ezalaki hasard te tokomisi nzambe te soko omoni na mbanza to mpe na kilongo baosambela Fumukimbangu bakomisi nzambe seki bango nde baza na libunga Fumukimbangu aza motinda mi ya tata mokeli epai ya loposo moyindo nyonso siko bon pesa micro n'est pas mon frère ndeko nini bino bozali ko reprocher na batu oyo bazali kosama na église kimbangiste oyo bazali na nkama na Nouvelle Jérusalem ni boza ko reprocher na bango te biso da ye moko tout monde na bango mokonzi na bango te biso ye ayebi ma nyonso ba papa na ye bazana ba buku nyonso papa na ye bafandaki na Bamba Manuel papa na bafandaki na papa ba utaki na Fumukimbangu na boloko kuna papa ne bazana nyonso kuna na nkamba bayebi secret nyonso na ndenge mission na alobi ya kobomba susu te akoloba vérité ça loba vérité on ba moko alonga moyindo ya passe po nyonso eza pa na bango nyonso eza pa na bango balonga kaka komba Jésus wana yebisanga nini oyo milefo bango Jésus milefo laxini bolimbisi OK bango Jésus balobaka na Jésus bango atanga Jésus ya Jésus te bango atanga Jésus ya nani ya papa na ye nde Jésus wa papa na ye wapi kasi papa na oyo lati Simon Kimbangu ye wana oyo lati no Fumukimbangu te waza na kamba siko koko papa bango ne babengaka yango Jésus nde papa diangena papa diangena te nanu musu dialungana papa dialungana bango yango babengaka Jésus tuku bango tanga Jésus OK on va fêter les 25 on va fêter ba belle kakana yango ni mko des rapports na papa dialungana bango Jésus na bango ye wana batanga Jésus wana te badumi ba yeba yango te omoni
Yo de ça on ba yebi ba makamnyo so ba longo la makama ba tcha o ba mfungi monga tele milaki. Ya on a bisiko lelo nini oyo Congo esetalela ya bangunza pe azwa solution. Oh biso te pesa ki président mo to comme mo konzi ko tsaki te pesa solution ya guerre. Te pesa solution oyo Congo ko changer. Te pesa ki ba solution mo konzi wapi? Félix papa c'est Félix. Te comme là qui est après ça biso to ke bunda. Asi signé. Bino bokene ko bunda. Nani na bandika? Nyonso oyo ko mona même nzoyo nakoti na banzoyo mi be suyo aw. Eza bitumba ya mundu kité. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes en train de procéder à notre émission. Naba bande konabiso ngunza ba ki kotala biso lelo na kati ya plateau na biso tout info. Merci beaucoup na Hervé Mbela wazali ko réaliser émission également merci Nabino ba abonné il y a tout info bo s'abonner massivement car na ko souhaiter que bo tcha ba commentaire. Na ko souhaiter vraiment que bo tcha ba commentaire. Ce qui boza sou na posa que lobby après lobby ba on va revenir biso lisu sur la carte plateau na biso na ko zela yango na ba commentaire na bino. Ce qui o bazali ko loba ezali important na ko tala onka na ko yeba onka na ba commentaire na bino. Ce qui pèse important te na ko tala onka na ba commentaire na bino parce que ndeto sala ka ba émission na biso bo toyebi ke non ba epé batala ka biso bazapi na ba connaissance belé makasi ko leka pe biso. Donc na ko linga ete ba connaissance na bino pe e kota na ba commentaire po boloba lolenge ni tozali ko procéder émission oyo malé mais to komo kende na suka ndeko na ngai to komo kende vraiment vers la fin il y a émission na biso mais de l'autre côté on bofanda botala makambo zoleka na ba église de réveil ba pasteur bazobundana ba mitakala par-ci par-là binosko bangunza bomilo belarani kasi yango la tie fuimo ngabaki ba kobelela kombo ya nzambe mais nzambe ozana bango te ba vérité oya bango ebima ya poisa yango ba bimisa poisa zanga ba nzambe te tout le monde président de la République na personne mbote papa Félix et si kozali lo baka ba mabonza na église ba dime longa mo e kanga malango na melo wanenge ni nzamba lobi faut ko pesa ba 1/10 avion ni beke na ba nzambe na rapport ni matake na ba nzambe wana siko ba wata la biso ba bitala ta waza un crédit la zone di manzambe de tala waza crédit nzambe zo ngote bana bango atanga na ba poto bana ngo ba nini ba so ba kamera ki danser nzambe zo ngote ba pesa na pesa nzambe mbongo nzambe na bien pesa biso nyonso ya zalango yo pesa nzambe nini à part qu'on dit mana yo ozo pesa le melo côté mais ndenge ni siko bino boza ko lobaka no bino mo boza na solution mais pendant que bino mo peka bo souffrir bino boza na ba bozuité bozo souffrir kaka boye kolaka makolo ndenge mo papa bozuya bien na Congo awa ezate pe na Afrique bozunyu so mona na soka za politicien te ayiba mbonga l'état te soka za pasteur te azoma bonza bandimité soki aza mo criminalité et si vous suivez bien on sera ya kolia ya kolamba ya palais refutela oh moi va tonga nyoso na so za ya kisité aza gouvernement te aza pasteur te aza criminel te vous suivez bien ça te non tout le monde peut ba to ba sambela pe ba so avancer ndaba na c'est bidon moi na boso tshenzambe na c'est pasteur aza na gouvernement aza criminel aza mbonga kisi mbonga bien ça te so bino pesa ka bo pesa ka mbonga bien hein ba mungunza bo pesa ka mbonga bien na moment oyo okwa Congo za na tozezo to na kraka na moment oyo ozwa mbongo no ya kolata mbongo no ya lupango mbongo no oza vikribe oyo ya ebina na bakaba chibiso mona na za balimets eza makolo batu ngo yango pa ngo epeli pa baluki makolo mutelembi et blora bien te bon ba pesela nga miko mon frère comment que derrière na suka émission na biso est-ce que boyebi que non lelo batu bazali ko sala effort ba église de Rovez ko sala effort que non bakanga ba binza nyoso bangunza o ba nani ba papa na biso nani o abetaka bandika o fumu nani nyoso bakanga ba église wana parce que comme ko dirait batu bientôt ba okanga yango nyoso za la fermer bon ngana kosenga na biso na bango baso benga binzambi katota la biso na bango wapi eza binzambi pe biso na bango wapi oyo yaki pe wapi oyo botama awa fuba beloko wana batuna ta pasteur to mokonza mboka ndenga azwi idée monsieur président Félix Tasu comme azwi idée wana abiki akanga mangomba wana kasi na senge bo atanga na buku ya Biblia te abana na mokanda ya Genèse na Apocalypse epesi bakomi kombo ya moto moyindo na kati epesi bakomi koma kimbangu epesi bakomi kimpavita epesi bakomi kombo ya moyindo na kati ya buku ya Biblia ezate siko poani bonzambe wana bakanga wana etikala omoto wana yo compété pas c'est pas bayindo awa président Mobutu tanga zaki na pouvoir baki retour à l'authenticité obiki mangomba ya catholique ekangamaki ekangamaki pour nini soki eza ebotama awa parce que za bonzambe wana esaki nini iyaki koya bonzambe le shezaki awa te nasonga mwa moke sima le 4 janvier 1959
événement esalamaki na mboka oyo ya moto tozwa indépendance tomonaki mindele balelaki na mboka oyo mindele bakimaki bolumbu mindele azangaki moya kovanda na mboka opo chaleur epelaki eza makasi ya bango nde kokende fumukimbango baki fleuve Congo wana ekoma ebale ya mindele balinga te bayebi yango ebale wana fleuve wana ekoma ndako ya mindele bakokota kuna bakolala kuna mpe bakokufela kuna biso nde tokobenga na bango ya na osenga na bapaster nyonso oyo baolanda biso na ngonga oyo bapaster wana nyonso base prépare bayebisa bandeko wana ke ntango ya lokute seseni esili babalola lolemo na bango bapaster wana ozomona paster apo inane akomi na jeep apo inane ndako etage na moyeni nzambe azopambola ye te aza kokoma kolia na poche ya bandimba akomi bamandia eske si tozonga mwa moke nsima nawaki osuvaki point ya bandeko na biso kimbangiste nakolika buku ozomona buku oyo bakomi papa Simon Kimbangu ezali ngai te nakomi yango eza bandeko na biso kita bango akomi yango ezali papa diange na mutu akomi yango ma yakomi awa na église kimbangiste eza te basala yango te mpo ya nini exemple na kofunga na mwa moke na kati tozomona batie photo ya papa diangenda tala marque batala cameraman abendela biso livre otala marque ya duplicateur eza awa makambo papa diangenda koma awa sur le prophète waleka na kati ya mboka Congo to Afrika baireta koma awa na kati kisi kimbangiste balobelaka yango te mpona nini papa diangenda ayebisaka bakimbangiste o ndenge bovandi ya bino nyonso oyebika aza bon kimbangiste atombola mosapi tomona kimbangiste moko te atombola mosapi mpe ayebisa bango nini bavrai kimbangiste baza libanda ntango bavrai kimbangiste bakoya bakolanda bino na mabanga ansiraki bango ayebisaki bango docteur bakena baoyo nyonso na mito bana na kati ya église kimbangiste baza bafo kimbangiste parce que baza na kombo ya Yesu papa kyanga nazolia na kombo ya Yesu alors baki na bomba sous le camboteur ba vérité kasabi misa vérité za nini moyindo nyonso andimila fumu kimbangu c'est ça la vérité so yeso bomba kombo ya fumu kimbangu po ya nini so ke bango kuna kombo ya kimbangu ezonga sima bazo ndimela kombo ya papa diangenda papa dia lungana papa kisolokele siko fumu kimbangu tango ni boko na place na ye. Voilà, un dernier mot de pesa juste un message ya suka na batinyo so bazola na biso pour na émission mkona lelo message ya suka oyo ko pesa rapidement dans 1 minute na batu tout balandi biso par rapport à maman to solo li ko pesa message ni. Bon message na nga suka ezanini na osenga na bakambi nyonso bati ya kombo ya fumu kimbangu tozala kaka bon moko ndakisa papa Nkusu ni mwana ntemi Masambukidi Ngunza Voka Ngunza Kimpavita Ngunza Diaswama grand maître Nembianda Ngunga bango nyonso tu basangana bazala Masambukidi a commis déjà na Roger Baka Masambukidi a commis déjà na la reine de midi Masambukidi a commis déjà na batu wana nyonso bon monte que non déjà a monique message a minisa malamu te ye message de message malamu esenga nini ata komi na bato tangi bakombo na bango atanga pe na sangani na bangunza nyot to soluka intérêt ya bayindo excuse na manze moko fumu kimbanga baki nini amenze moko ndi nganzambi buivo vele kwa makanda pasi tuzola na mvungi mosi tu na voix elingo banini mongongo ya tata lokoyo lobi na kati ya mabota ya bana batu tokozala kaka na mokonzi moko yango na sengi na biso nyonso na bango tolingana tosimbana tosangana po kombo ya fumu kimbangu evanda na kati ya mboka Kongo soki tolingani te tosimbani te ekozala pasi po kombo ya fumu kimbangu evanda na kati ya mboka Kongo yango wana message na ngai suka ona pesi epai bangunza nyonso baza kwanda biso pe epai bayindo nyonso tozonga na kati ya fumu kimbangu. Merci beaucoup ndeko tokomi pena na suka émission na biso boza koloba ete bosangana po ete mboka Kongo ekende liboso mais bino mbalende bofanda boye bwada église moko te o azali na église na ye azali mwana boye yo za deja mwana suka kuna to bino déjà nde boza bwada bo moko te mais ndeni bosela batali banda baya bo koma bo moko te toza bo moko biso si tote ya kaka komo ya mfumu kimbangu toza bo moko banda kunde kaboli biso toza église te biso za kitwadi toali elingolo banini kinto de laxi bo moko toza bo moko ya batu nyonso biso to sangisa mabota libota bango za libota oyo tozo bango to sangisa moto komi bo moko bango babiki mvuka toza kimvuka biso za kimvuka biso to koyamba mabota foto za bolingo biso to na benemite to ya bonemite biso to sunga to fele oyo na mbaso fele
oyo ko to fele to futa mbongo te maladi nyoso o hernie o prostate to sala ngo fele to senga mbongo te omoni ko senga mbongo te pona nini to senga mbongo te pona ni po fumi mbongo azui apesi so mayele ya kosala kisi yo fele ko tiza mo zunzi to sala kisi mfumukimbangu to nzambe ngapesi yo mayele na nzela ya mfumukimbangu ndio azui mayele wana so ayebaki mfumukimbangu te so ayebeka yeso ngo mayele wana te azui ngo fele atanya ngo te na iso azui kuta bizuki so ameli ajakisika ngo fele atangi te na zungo mtabika na kuna senga mbongo pwani c'était bien nzambe za mama ofele. Voilà, un dernier message na batu nyoso ba ndibiso mukimo. Na sengi bande bozo ba yindo. Eza na ba kwande bolo bana ba bande na biso. Kaka ba bande bozo ba yindo. Muda ko sa bango ba américain ba ko sa bango. Ba bande bozo ba yindo. Me bande bozo ba kwande bo keba. O bo sala egezo ngela bino. Bango ba kokima ba musika. Otika biloko boza buzoba. Biso biso ba bande ko ba yindo. Kuima ba biki mvuga bo na bolingo biso ba yindo to simana. Otika biloko boza sala. Ba français la américain ba ko sa bino. On nous la biso. Na sengi ba yindo nyoso mbote. O pito ke ba munza. Yesu ngaba yindo nyoso. O ndina catholique. O ndina to kabolite. O ndina so yako za passe ya to sumo fele. Apesi tu boka pinganisha mboka. Mbote ya mo. Voilà, merci beaucoup. Donc comme il a souka ya émission na biso, pour la biso tellement ébélé, na rappeler bino que toyambi pe moko ya baimboka oyo bazali pour réclamer pe droit na bango parce que moko na biso zali c'est un pays laïque, zali pour permettre la religion nyoso bazali na droit ya commercer na kata mboka na bango koné. Yango tozali kosenga ete isala pe kama malamu soki mutu mwa azali koloba likambo aza koloba likambo komusu bo bike nombo c'est bon nazoyokela ye nde nazoyokela ye boso namoni baventure mpuna oke tika ata na prison mokolo mosusu mpe tomoni mpe boye mpe boyokeli mpe bango boresevoir mpe bango boyoki mpe bango na banza ete ekoza mpe likambo ya malamu tokomi na soki émission na biso na kosengaka na biso baebolandi biso mokili mobimba osabone masolo na kati ya télévision na biso tout à fond merci soki bomonaki émission oyo esalamaki malamu oyisa mbongo merci mingi mpe matondo mingi na ndeko na biso hervé ndela oyo azalaki na réalisation mpe azalaki derrière toute une caméra esalaki mosala na télévision lelo topesi niveau ekotikala malamu tokutani na nsima mpe bozala toujours branché na baprogramme ya tout à fond au revoir. Je fais appel à votre sagesse. La sagesse bantou. La situation est plus grave que vous l'imaginez. Unissons-nous, car vous êtes capables de sauver ce pays. Oublions tout ce qui nous a divisés jusqu'ici.